ezali malambu mingi koleka kotraite na bokoko ezali kotraite na babiloko naturel oyo kabwi bokoko akufi bato bakokosala bake bakozongela kaka na bokoko ka bokoko wana tozali na sikoyo bango wana bokoko ezali kocontrome la parole de Dieu te nde mabe yango wana bokoko ezali kitoko. Bote na balandi nyonso ya Ofranel TV, émission na biso Bokoko yango lelo toye avec votre humble serviteur Jackson Ongwe Findi OPJ. Donc je ko sala za PV ka to sala do ko mapona bino boye ba vraiment to découvrir biso nos ensemble Bokoko ezanini eza mabeto eza malabu yango lelo to kiti na cabinet ya docteur Munene ayebani pe azo traité bazo bika yango lelo toye émission na yeto mona pe to la daye ndenge nini na ko expliquer to Bokoko sera vraiment attentif to la malamu to comprendre. Bonjour docteur. Bonjour journaliste. Docteur, toye vraiment komona yo toye ba solo Bokoko parce que ba belé monde entier toye ba Bokoko eza mabe bamisusu bazola bakoko eza malamu yango tokutani liboso na yo nalingi toyeba nani mpe balandi bayeba kombo na yo nani. Kombo na ngai ezali docteur Jean Wichi Diadi nazali médecin traditionnel. Merci docteur Jean Wichi tolandi yo malamu tolingi sikoyo toyeba to comprendre bokoko toyokaka bokoko tradition parce que soki tozoloba ngo na lingala bato ezopese bato bazokima yango mais na français tozomona ngo eza tradition synonyme ya coutume mais bokoko est ce que eza malamu to bokoko eza mabe? Bokoko ezali malamu mingi koleka mpe bokoko ezali mabe. Ezali malamu tango ezali kosalema na ndenge oyo eleumwami oyo ezali kocontredire liloba nzambe te. Ezali mabe soki ezali kolongola ye na liloba nzambe. Oui, merci docteur. Docteur a expliqué soki bokoko ezali mabe soki bimi libanda ya liloba nzambe soki oza na kati ozo respecte yango bokoko eza malamu. So tolingi toyeba epai ya docteur na biso Jean. Docteur, bokoko ya malamu eza nini ya mabe mpe eza nini? Korespecte liloba ya nzambe elakisi nini mpe korespecte te elakisi nini? Po nalingi toyeba na tradition nde tolobi eza coutume nalingi sikoyo balandi nyonso ya émission na biso bokoko oyo bazolanda biso sikasika sikoyo balingi bayeba eza malamu na ndenge nini mpe eza mabe na ndenge. Bokoko ezali malamu tango moto azali donc bokoko yango ezali ce qui veut dire que ezali nature ou tradition. Namoni na kati ya monde donc toza nature eza bokoko, tradition ezali bokoko. Comme neti biso tozotraite na bokoko, kotraite na bokoko ezali kotraite na babiloko naturel yango wana bokoko oyo soki ezali mabe tango tozoloba te bokoko oyo ezomema bato na kati ya idolâtrie nde tobengi yango bokoko mabe. Me bokoko nyonso ezali mabe te puisque okomona bakutime mosusu kutime wana ebombaka bana bazaka bavierge ezali bokoko na bango. Mais sikoyo eske eza kopekisa liloba ya nzambe eza na bamusulman eza na bachrétien bamoyaka te esengeli mwana azala chrétien azala vierge te seke ezali conforme avec la parole de Dieu. Yango wana nde nalobi wana na ngambo wana ezali malamu. Bokomona ata bato nyonso oyo basalelaka bokoko moto asali bokoko ta kokufa mpona nini? Puisque neti par exemple ntango moto azolia loso eza bokoko azolia fufu bokoko puisque ezali nzete loso ezali nzete bato soki bayebi sika ebimaka te nanginangisa bino te nyonso wana ezalaka banzete awa na kabine tosalelaka kisi na nzete ya masango nzete ya manioko nzete ya eloso nzete ya nini ndunda biloko nyonso wana tosalelaka bato nyonso monde entier baliaka yango bazosepela balobi kutu ezali naturel meme na pote eza ça coûte très cher ezali bokoko yango wana ndenge nini moto akuti koboya bokoko moto aboyi bokoko akufi ezala ata basoso nyonso oyo eliaka badongo soso ezomibota
ezali soso moko eza très na valeur mingi ezalaka cher koleka soso oyo hybride yango wana eloko nyonso eza hybride na oyo eloko nyonso eza naturel okomona ke eloko oyo eza naturel eza na valeur koleka oyo eza hybride nde bokoko wana. Ah, vraiment, merci docteur, merci. Donc, au lobby, vraiment, nous en réalité, toujours ça, les affaires à beaucoup. Mais, bah, tout bois, tout le monde, sur la carte, ma famille, fait un dambé. Mon peuple périt, marque la connaissance. Donc, c'est que, Moutazangi Boye, donc c'est que, nous sommes tous à beaucoup. Merci, docteur, Nabani, tout bani pour comprendre, madame. Mais si vous avez fait biso avantage, parce que vous avez biso beaucoup de malamu, ça l'a dit tout ça, l'union sur les gens beaucoup. Pour ma bé, le biso qui m'a mis la doctrine, donc à cause de ma sanité, on a doctrine. Doctrine, la nenga ma bé, les yango, beaucoup comme la nenga ma bé. Donc, il tout là, tout y est, bah, peut comprendre. Beaucoup, il y a ça là. Est-ce qu'il y a beaucoup, aux doigts, ça n'est pas, il y a beaucoup. Format qui yo, balakisi yo, biolala qui, aux inspirations, bien eza ndenge nini, ça là, moko kwa ndenge nini. Mais ces journalistes ngai atata bato ba bokoko oyo na campus ba université nyonso oyo ezali vraiment bien formé ezali na ba recherche ezali salela bokoko même awa epa na biso na Congo RDC na campus bato tante médecine traditionnelle non ezala na Europe ba université belé na États-Unis kutu na utai kolanda ke bakomi kolite mpona kotangisa kaka médecine traditionnelle yango wana na université osali modèle bamosusu bazosala traditionnel yango wana à partir ya bokoko wana eloko eza bokoko cela veut dire retour na authenticité retour na bokoko bato bakokosala bake bakozongela kaka na bokoko kaka ndenge omoni kaka médecin na biso oyo abimi oyo asalaki médecine naturelle mais ye wana na kosala na ye na maladie oyo ebimi mais à partir ya bokoko ye wana bimi siki moto bato monde entier yebi malgré que ezali bamosusu bazolinga te oyo balingaka kaka kokonza biso po ete bango kaka bango badeside biso bango bandimi nde biso tondime moto nyonso ayebi te kisi wana ye abimisi yango ezali na nzela ya banzete nde bokoko wana yango wana mokoko moye oyo échappe yango eza te bokoko eza kitoko na kokopesi yo ata par exemple neti na biblia ndenge ezali koloba nakopesa omwa eloko moke ou bien okokotanga yo moko oyoka ndenge nini biblia eza koloba na bible ya Tobe to na bible Jérusalem na Mukada 6 chapitre 38 à partir de okuta moke okoyoka yango mwa moke. Ah voilà, donc apesi biso makomi apesi biso makomi awa donc nyonso eza na kati kaka ya biblia abi bokoko eza kindoki te eza mabe te bokoko mpe bazotangisa mo na bauniversité na biso donc tolanda totanga na biblia oyo Dr Jean apesi biso tolanda biso nyonso alobi eza na bible ya Tobe na kati ya bible ya Tobe eza na mukanda ya Siracide chapitre 38 verset 1er zwa yango koma yango malamu yo mpe otanga elongo na biso balobi bible elobi honore le médecin pour ses services car lui aussi le Seigneur l'a créé. C'est du très haut en effet que vient la guérison. Et du roi le médecin reçoit des dons. La science du médecin lui fait relever la tête devant le grand, il est admiré. Le Seigneur a créé des remèdes issus de la terre. Ils sont les plantes médicinales. L'homme avisé ne le méprise pas. N'est pas un bout de bois qui a adouci l'eau pour faire connaître sa vertu. Il a donné aux hommes la science pour que ceux-ci le glorifient de ses merveilles. Par elle, il soigne et apaise la douleur. Le pharmacien en fait de la mixture, de sorte que ses œuvres n'ont pas de fin. Ah, merci vraiment docteur. Dans mon makomi oyo, vous avez vraiment makomi ensemble. Invité mes gars pour me faire pour expliquer baladi émission beaucoup pour comprendre que makomi wana balama. Bon, il y a un autre on a dit ukoko na yo ozwa te kala koko bakati to ozwa te ya wana nina te ukoko
na kombo babengi médecin eza kombo ya bato basali batangi na classe te kombo wana na biblia tout partout genèse apocalypse eza bato oyo babandaki kotraite na nzela oyo nzambe alotisi bango atalisi bango banzete ya koswanye nango bato ezaaasa kobenga bango na vie bamédecin yango wana nde tika kombo wana elimalekele babotola biso bapesi baoyo bazotanga me ngai nzambe nde atalisaki ngai mosala oyo na nzela ya songe nasengaki ye mosala basambelaki ngai na église na biso nayebi un pasteur oyo asambelaki ngai na Kasai kombo nayebaka na basa akufa azali na kananga me asambela ngai na sabela de mouvement nde wana na nzela ntango naza koluka mosala nde yango wana nzambe ayaki kosalisa ngai mosala oyo na songe amemaki ngai alobi na ye kosala ye médecin ngai alobi nasanga classe ya kimuna na nzela amema ngai tina kati ya forêt abandi kotangisa ngai nzete oyo eswanaka bo nzete oyo eswanaka baarthrose nzete oyo eswanaka bamaladi bo nde à partir ya wana nde ngai nayebaki ndenge akosala ce qui veut dire ewuti epa na nzambe ye moko. Ah, vraiment, merci pour l'explication. On a mon vraiment clair. Là, ma commis au Tangi, les gens ont commenté à mon côté pour ça pour ma commis. Tous les gens qui ont la tête pour partager, mais ça les a rendus les allés. On a compris que beaucoup ils appellent dans 4 il y a Biblia. Donc, le limite au Yéba, est-ce que les gens ont maladie, mususu oyo, ba minga nganabiso ya moderne oyo, ba kokipe ko soigner en côté. Babundeli bakoki te mais so bayepa na yo nayebi ke oza na expérience mingi ozobikisa bato ebele nayebi ke eza na bamaladi mosusu eyapa na yo mais bato wana papa yapa na yo batamboli na bahopitau batamboli partout baminganga moderne bameki bakoki te eza na bamaladi mosusu oyo munganga moderne akoki kokoka te akoki pe te kuna ekosimba te oriski aperdre vie na ye mais soki ayepa na yo eza na solution. Oui, bamaladi nakokoyi biso te Paul n'a souligné qu'au moins la maladie est très capitale d'une façon que même dans la médecine moderne il peut se faire un moutou. Fait mususu ils allaient te bâtir ma katate maye na bango basala ti o toakangi ti asuki basuki na boko peso par exemple maladie à cancer eza maladie moko ezali pas espoir eza toujours na médecine naturelle mais sinon prenez beaucoup wana nde soignaka yango neti na bokoyebisi yo te neti ka ya ba arthrose ezali bamaladi oyo ezali soki ya ba troisième âge omonaka bamamama oyo batambola wana ekimi mpasi ezali baligame eliami likuwa esimbani ekomi deja neti kosevoye ezokisa bapokiere oyo okomona mwaya tambola bien eza te kaka kolela makolo na ngai bakomona bamaladi ya bakolo te ezali babengaka yango arthrose yango wana ezali l'un des maladies yango wana okoki oyesi yo neti maladie par exemple na baka ya nani maladie oyo bazobenga te neti epa ya bana IMC wana ezali infirmité motrice cérébrale eza maladie ya bana nyonso oyo mingi babotamaka bato moko ata nano akolisi mwana ke azalaki na maladie wana mwana akoli azalaka te bakufaka parti ya ba 3 ans bana wana babotamaka mitu na bango ezalaka ya koliembela bavandaka te basimaka bango kotiaka bango ya na kiti donc ça veut dire que mutu na bango awa donc force ezalaka te bazalaka neti mayele mpe ya kobunga boye kaka boye mutu wana ata na hôpital biloko nyonso oyo bango basomela baoyo bayisaka bango basomba oyo ekakaka mutu boye mpo na motu evanda na kingo bakaka na kingo boye nyonso oyo badese bango mpo bayebi te basalaka mpona kosekilisaka baparent mais motema na bango bayebi te esimbaka te awa tosalaka yango naza unique moto nyonso akotia defi moto nyonso aza na ka wana aya totala soki mwana na ye akovanda te motu na ye ekotelema te mpo ekokozala fixe donc ata bazali boni place nyonso bazala bapeye ebele
bakawani ezali batingi na poto ata batie poto bazonga eloko moko ezali te neti par exemple excusez docteur ah oui excusez mon moke docteur na kati no mo moke wana balandi ba comprendre malamu docteur alobi malamu alobi eza na bana mosusu nga mpe namona bana ya lolengi wana mwana azobanda te donc kingo na ye etelemaka te ezalaka kaka boye alors soki ozolanda biso malamu eza lisungi mission oyo ezoleka mpo esunga biso nyonso na bandako na biso soki mwana lolengi wana azali ya ndeko na oyo ya nani oyebi place oyo azali ntina na lombangu donc aza unique ye moko na kongo aza ye moko donc ntina mwana na lombangu epai ya docteur na biso jean tolanda bamaladi eza ebele tocomprendre tolanda na bomoni tolekila moko ya kaya mwana mwasi abotami epai na bango bien okomona wana sante bien mais sauf que matrice na ye eye ekauki eza moke matrice wana ekoki komema mwana te ekomema komema zeli te ata ya ye mwa te ka wana partout ata oke na États-Unis oke na France oke wapi partout kaka ozongi na bokoko nde bayebi na bokoko yango eza bato nyonso te kaka bato oyo nzambe afongolaki bango mayele apesaki bango mayele mpo bayeba likambo wana bango ka wana ezali ebele terrible babengaka kindoki mwasi azobota te eza kindoki biloko pamba ezali te ka ya matisi ezali moke puissance donc ya matisi yango wana ka wana mwasi akozala ntango nende nini mais soki azotamoli wapi akozwa sistemi te ayawa tozosala zongi malamu te azala docteur matrice wana eza moke ezali ndenge akotami na ngo ndenge wana obien na kimokolo nde matrice eyokoma ye moke mpo azala sere te babotamaka ntango abotami nango boye na moke wana okona te etengami ete pembeni mopanga bazwaka zemi te oomona neti nesika ata ya bana babengaka bango batima dikere na kasai tobengaka yango dikuma ezali maladi moko ya bana ebetaka donc tosala palpitation mwana kaka kobeta bo mwana akobotama mais soki otali ye parmi bana na ndeko na bayi akozaka mwana kokonda donc epanzi ezaka komona neti aliaka te mais epai na bango bakokosala biloko nyonso bazopesa ye mais panzi kaka nde emonana donc bazobena bango batima na kati ya hôpital mais eza batima dikere eloyi oti na résidence cardiaque te mais eza batima moko kaka ezosama te danse ya libele na yawa ebetaka bo bamosusu na linga babenga yango libele ebetaka papa bana wana bayaka minene te baza kaka boyi mike zoto mike bakondaka mingi yango wana bana wana awa tosalaka ka wana jour moko pa mwana azwikisi lobi esili après quelques jours pase bandi kozonga na ye kitoko vraiment makambo ya kitoko boye eza na bokoko ebombami tozolanda vraiment makambo ya kitoko okamine docteur tomiso oyeba bamaladi wana ebikaka na moderne te mpona nini mpo bango mpe batangaka classe ndenge bango bazotanga classe bino mpe na radio bazotanga classe mais ndenge nini bango bakokaka kobikisa yango te kaka epai na bino awa nde na bokoko bamaladi wana ezozwa kaka solution oui puiske ndenge kunayebisaki yo te nzambe ye akomi na dokuti kotanga na biblie ete na nzela ya na mabele nde nzambe asalaki remède donc na mabele kuna na nse bakomi ete plante médicinale seke nzambe makalaki nyonso oyo ebikisama nzambe atia vraiment guérison nango kati na banzete mais ntango bato bazali kotika nzela nzambe atrataki bake nzela mosusu wana nzela wana nzambe akata kwezela biloko mosusu nzambe afongoli po ete bato basala science baétudie yango bakoka koyeba ndenge nde bakokoyede eza disipondere mosusu makambo mosusu eza te nzambe afongoli yo te aboyi kuna moto akokoyeba te wana tela mokome secret azopesa kaka ya baoyo ye alide wana te fo omoni kifo retour na bokoko monde entier retour na bokoko ata nyonso bamaladi nyonso bakati ezali kobima soki bapesi confiance kaka na bokoko bakomona kaka solution kaka donc vraiment merci namoni toza kokoba malamu toza kokoba tozokende vraiment vers la fin mais bandeko bozala vraiment très attentif ya kolanda docteur na biso malamu mpo toza tosunga na biso nyonso na monde mobimba yeba kobosana bokoko te ba bokoko eza mpe très important alors docteur eza na bandeko na biso ya bareligion
religion par exemple bandeko na biso ya catholique bandeko na biso ya islam bandeko na biso bakristo na babimomba ebele oyo balingaka mpenza kopusana na pa bokoko te me bamosusu bapusanaka mpe na bokoko me na ndenge ya kobatama nalingi nayeba mpe bandeko oyo bazolanda biso bayeba estce bango mpe bayaka kozwa traitement mpa na yo ndenge bakendaka na bahôpital basoso azwi malaria azwi typhoïde ake koexamine na hôpital estce bango mpe bayaka mpa na yo awa mpe bazwa solution. Oui, bayaka eza bamosusu bayaka neti tu bato mosusu oyo baza na baka oyo bayebi te na moderne eza korépondre te puisque nayambaka bato neti bamalaria tomamaka mike mike te natindaka bango vraiment na baexpert na procès examen mais baka oyo bango moko bamoni te na moderne ezali difficile nde wana nayambaka bango mais na bango wana okomona kati na bango bamosusu soki bazali mal affermi puisque eza bapasteur nyonso oyo batangisaka lelo banzambe bamosusu baza bapasteur mais bazali mal affermi baza bien enseigné te na parole yango wana bango bakanisaka te nzete nzambe akreaki nde tata nde sika tata avandaka oyo tata avandaka na banzete te tata bademo bavandaka na nzete te bademo bavandaka nde na kati ya nsuka ya bato yango wana na bamipepe to na bamai mais na kati ya banzete te kuna vi ya nzambe ezalaka kuna satan na bademo abavandelaka te okomona azoyanga nazosambela situ mingimingi namonaka bato bazali connaissance wana mingimingi bakretien na biso mingi na baeglise yango wana bakanisaka te tozala kozwa soin a partir ya bamédecine naturelle mpe soki obikisami seke nzambe abikisi yo te orke biblia eza koloba te moto ntango azali kozwa soin epai ya médecin ye wana nde nzambe oyo akokita akobikisa ye mais biso tobikisaka te toswanyaka seulement yango wana bango bayaka soki moto azangi connaissance soko ngana tamanga nakana za pe chrétien neti yono na bandi koexplike aseke la bible afungwami ayebi sikoyo ametiki facilement mais bandeko na biso neti batémoin de Jéhovah wana nasepelaka bango bayeba facilement puisque baza na connaissance baza kosala étude mingi na bible nango bayebi sino kokoko eza malamu soki esangisami na batématisme yango wana omoneki ata mpona bakristu na bango omoni mpona makila osi oyoka batémoin de Jéhovah bazozongisa na makila bazongisanaka te ata bango kosaka bataka mais davide na soki na bango bazongisaka makila te bango kaka baplace oyo kaka soki boye moto ameli esili makila ezali bokoko bango baza bakristo te so bino oza na mayele koleka bango voilà neti par exemple neti bokoko nesika mosusu oyo oti koloba ya diezene nabi neti oyo oti kotuna ngai ya bamisilman bazali bato oyo bazalaka na connaissance bazala na baétude ebele nati nalandi mpe bamikali na bango bazala bato bavanda botonoti mahomet atangisi bango makambo ebele bango bayaka facilement puisque bayebi kodifferencie spiritisme na médecine donc bango bayebi donc nyonso ntango ozosala ayebi soki osali oyo ayebi ta oyo eza spiritisme mais eza bamosusu akoya ayebaka spiritisme nako koyebisa yo te po ngai nazosala bukoko te ngana te bango bazalaka na makambo wana te kaka na biso mingimingi yango baeglise de réveil oyo baza mal affermi me bango nyonso te bamosusu baza na connaissance okomona moto aza koboya nzete par exemple nazongi nzete ya loso ye aliaka loso wana natokisili ye nalobi mpe zwaki eza ya maladi te maladi fissure anale niti maladi wana okomona fissure wana eza kaka na niveau anale te donc omoni na kati ya nisi wana okomona niti ondire gilete moko ekata ekendaka ti meme pembeni ya sexe meme pembeni ya sexe omoni kaka na kati wana eza komona moto aza na pota mais pota wana omona oyo ezali pota libumu ndenge bamosusu bazoloba hémorroïde bakendaka epai ya batradi mpe eza na moderne batiaka kiti ekaukaka te omwana bazokende mpe batradi bazopesa bango ifo bango balikakaka te bazoloba te non ezali nazobela hémorroïde naza na pota ya hémorroïde yango ata bopesi kiti hémorroïde epesaka te mais eloko wana pota wana ekaukaka te mais awa soki moto aye 4 officier 3 jours poto wana ezokauka pambala moko okomona aki eleve infection nde botaki pota wana na moyen na baexamen bakoexplike baantibiotique bapesaka ya ndenge na ndenge
bakosuba te mais efesaka te mais soki aye biso toregle ya biso piste pas à vie mosusu apakoli 3 jours ici ekauki soki eza monene 5 jours ekauki ici vraiment voilà que biso tozosala biloko moko ya spécialité mpo naboyi kotanga biloko ebele oyo eza bato nyonso basala mais nazoluka na kolila biloko ndenge olobi te oyo na moderne ezaka difficile mpe mpo bakonese. Ah oui, merci vraiment docteur. Merci. Mais docteur, tu dis que tu es ensemble dans la biso pour parce que belé pe oyo, belé bazo benga, bazo lo bame bokoko ezalaka ezanga dose. Pour mener un mot ezanga dose pour créer ce problème qui est que pas la bino là bokoko ya moto comme sur le terrain. Tu es ba est-ce que vous avez la dose pour faire ce mouvement qui la kina vital bien parce que on a ici 3 plaquettes articulé, avec mêlé un mot pendant autant de jours, à ton moment, midi, moment, est-ce que on va faire une autre chose là-bas dans la dosage wana, les wana pour le pendant autant de jours, mêlé un mot dans la herbe. Oui, tout ça s'appelle dans la dosage. Vraiment, toujours sur la bokoko. Oyo qui azalaka nde musala na ye. Azali vraiment confirmé na musala wana. Il faut azala la dose. Dose oyo bato oyo bazalaka na dose ezali bato oyo bango bakendaka na nzela omoni moto ya misio te ozobela maladi te kende ozwanga jaja na banini olia wana akolia yango wana tobengi yango sando nde wana ezwaka baproblème lo omoni ke bazobimisa yango mabe mais malgré ata oyo bakufelaka na badosage mabe wana soki aussi balance oyo bakufaka na moderne na baoyo bakufaka na traditionnel soki otie balance okozwa réponse moins journaliste yango wana na kati ya bokoko mingi nde barespectaka mingi yango wana okomona ata bakisio biso tozali kosala dosage oyo nde tokwisaka omela demi vert na tombe toki tolambi nayebi te na concentre yango boye na sina kochauffe yango boye oyo tongo demi vert midi demi vert pokwa demi vert to tongo vert demi na pokwa vert to tongo demi vert que à ta verre moko par jour. Donc le dosage est par rapport à ce soit les go yebeli yango. Yango na biso to sa na dosage, to sa biso te moko ezala dosage te. Et ça dit pas to oyo basala ka mwete ba dimbe biso ko bango ba mata bino boyebi bango. Bwaba nde oyo balobaka te dosage tozala na dosage te. Lukuta na bango pe tozwana na bango. Bazwaka biloko ya bukoko. Pe na buko yebi biso te. Moto oyo atangisaka médecine moderne. Pour la dosage, azali médecin traditionnel. Oyo moto ayekola kelasi ya pam, akelaki kovanda pembeni na ye, nde ayekoli yango nde atangisaki, nde na buko émission nde ebandeli ya médecine ebanda moderne, oyo ezaki un européen, nde babengi yango médecine moderne, puisque médecine naturelle to bokoko. Yango wana nde tikala. Yango première université, première université, oyo ebandaki. Ma médecin wana nana atalikaki bango nana azalaka première universitaire na kati ya médecine moderne akopesa botuna ye koyeke yo ozwaki dosage wapi akoyebisa teno doyen na ngai maître na ngai azalaki nde médecin traditionnel. Ah, vraiment, merci docteur. Balani nyonso ya émission Bokoko na chaîne na biso Ofranel, vous allez toujours connecté pour découvrir. Abi manque à connaissance. Ah, et ça lui ouais. Donc vraiment tout la biso nyonso pour comprendre. Donc il y a la ligne après ça yo maloba, pour me expliquer tout en résumé, pour expliquer biso Bokoko en général, on a moni batu déjà ba comme ko le déjà na ignorance. Les batu ba déjà Bokoko. Non, on a moni que c'est la puissance de l'Éternel et là derrière ma plante wana oyo ndenge expliqué biso tani biso na makomi ya Nzambe vraiment na la bano koma na mwa ngambo mais na komo mona biyo na zoninga na kaka nani donc vraiment expliquer biso en résumé bokoko expliquer biso vraiment ko ba ndekolo ba yoko la mona ndenge ya mabe ba comprendre que ya mabe les abo ya malamu za beto ba mope ba problème ba na mwa mais ko susa na pembeni to ba zo ezali ndenge bokoko ezali kitoko makasi omoni ka bokoko wana tozali na deux sortes ya bokoko. Bon, première sorte oyo tozoloba bokoko bato bazoloba te eza médecine traditionnelle abenga yango bokoko
mpe tozala bokoko oyo bazobenga de coutume nyonso wana ezali bokoko sikoyo mpe tozala bokoko oyo bango baza koboya oyo bazobenga yango de spiritisme donc ezali consultation ya bamauvais esprit to baesprit de mort oyo soki olandi na bible otali na 1 Samuel chapitre à partir de chapitre 28 na kanisi okomona ke kuna bazolobela makambo ya roi Saoul avant sa mort ndenge akendaki epai ya spirite wana oyo azali koinvoke bamort alamusilaki ye nani prophète Jérémie avant que Saint Jésus-Christ nani etaka puisque après Saint Jésus-Christ un saint bakokoinvoke yango wana nde esalamaki ete ntango ya consultation wana nde nzambe apetisaki yango te ezali bazobenga bamedium yango wana moto soki oke epai yango asuluki po aokonsulte azamisi yo moto ya kokufa nde bokoko oyo bazali koboya bible eza koboya meme ezala meme bacoran babiloko mosusu nyonso wana bazali koboya yango na mikanda nyonso ya nzambe eza koboya bokoko wana mais moto wana soki azala makambo na ye ata ya mabe ndenge kaka oyo na isino niki benye basambelaka christianisme te bango basambelaka buddha basambelaka mwa makambo ebele vraiment buddha na biloko mosusu bon sikoyo bango wana oke epa na bango yo okende koyebisa bango po aposition na buddha pomela kisi na ye te non soki yo omeli oza bouddhiste te yango wana te mpe oyo akoki kozala na kati ya makambo na ye soki alamwisili yo bato ya kokufa te aluluki biloko ya mabe epa na ye te malgré oyo biloko bino boboyaka wana mais ye azali na yango tondimi azali chrétien te asambelaka te mais asalaka biloko na ye correcte bato bazobia soki okepa na ye ye apeseki yo opesi mabe nini ye asali ekeseni na ndenge nini bato oyo bazokende epai baoyo baza bachrétien te babudiste banani bato oyo bazosi batitawala oyo babiloko ebelebele nyonso voilà nde ezali malamu ezali nde manque ya connaissance nde ezali kosala bango boye donc baza affermiste yango wana bokoko ezali kitoko yango ndenge na esio par exemple eleki bokoko oyo tolobi neti ya makambo etali nini bon neti ya ndenge etali neti bato oyo bazali na coutume par exemple oyoki te coutume ya baluba bango babalisaka vierge basengaka boye babalisaka par exemple mbongo ebele te papa asengi mwana donc ebandi coutume na biso lelo oyo soki na biblia yo kokotangela ngai na bible sika bible elobi te ngai naza chrétien biso bible eboyi mpona coutume ekoka kobomba mwana mwasi bongo biblia eza koloba coutume eza koloba te kobomba mwana mwasi vierge ezali mabe eza coutume bo ngai naza chrétien ngai nakobomba mwana mwasi vierge te wadi nani akokoza na raison omoni nde kozanga koyoka bokoko nde yango wana nde na esio te eza bokoko nyonso eza mabe te eza bokoko eza conforme na parole de dieu ezali malamu bokoko ezali conforme na parole de dieu te nde mabe voilà. Voilà, merci docteur. Badami nyonso na banzete baza pour comprendre que basosoli malamu bokoko ndenge tomukanisaka biso nyonso bokoko ezali vraiment lolenge wana te mais to banda kola na émission bokoko comprendre bokoko eza nango mpe kindoki te eza nango mabe te mais bokoko ezalaka te na ndako na biso tosalaka bokoko toyebaka te tobandi kodécouvrir ensemble avec na badocteur na biso oyo batotraite mpe na bokoko tomoni docteur Jean ndenge aexplike biso tolingi sikoyo tosuna docteur Jean soki moto alingi azwa yo na bamaladi oyo otangeli biso na bandeko baza kosenga mpe na maladi bakoki kozwa yo lolenge nini bon awa soki moto azali na ka wana na baparmika oyo natangi te oyo natangi te oyo ngai natangi na ngai natangi te ete wana nde différence na biso na médecine moderne bon wana neti baka oyo moto aza na nga besoin azwa ngai na banimero oyo 081 579 49 16 081 579 49 16 est-ce que vous pouvez mibale 085 244
2796 awa tozwami na commune ya Kinshasa na avenue Kabinda na soko commune na Fleuve Kabinda na croisement na du marché Kabinda 98 okomi kaka wana ukukuta centre la main de guérison okomona kaka affiche za libanda wana bakomi centre médical traditionnel okukuta bakomi la main de guérison. Bon, à partir de là, on dit la main de guérison, la main est demandée pour faire, où le vivre le dit la main de l'éternel n'est pas trop pour nous sauver, mais pour guérir. Et comme mais wana, n'a fait grâce, il y a que Zoyango, où ils ont dit que ça n'a pas biloko naturel. Voilà, dès où on a commis la main de guérison. Oui, docteur, on a moni, tu connais comment faire la souka, mais le moment pour qu'on a émission, émission beaucoup. Oui, nga nazali ko remercier bino makasi ndenge vraiment ko visiter l'histoire de la main de guérison. Vraiment émission oyo vraiment nazali ko senga pour la bato nyonso oyo ba ko kozala ba moni yango balanda ba kozwa vraiment connaissance ebele na makabotali na corps. Nazali ko remercier vraiment le journaliste Jackson vraiment pour na musalo ba sala kitoko na cameraman na ye vraiment na ko senga bino bato nyonso oyo kozali ko landa ngai partout awa pepe na Congo na kati ya RDC to na Brazza Angola na Afrique to libanda ya Afrique oyo video nyonso bozali na Tunisie na kanisi oyo bazolanda kote ya Tunisie oyo bazolanda kote ya Canada vraiment nazali kopesa bino courage ke boyebisa mpe bato mosusu po ete bakota na YouTube na kapo na émission balanda bazwa connaissance réellement po bazala emporte te vraiment na kati ya kozanga koyeba ndaba oyo bamosusu baza koyebisa bango awa bakozwaka connaissance babanda kolanda plusieurs fois na kolekaka mpona ete nakoka koyebisa bato vraiment bolamu na makambo oyo etali bokoko yango na merci bayo napesi vraiment baninga na nga nyonso bazali mbote napesi mpe mpona oyo tozosala bango nyonso vraiment bato nyonso ya itrako na ONG na biso oyo bazali bachercheur vraiment kati ya domaine ya bokoko mpe na centre na biso awa oyo tozosala bango awa neti awa vraiment réceptionniste patience vraiment azali mwana ndako vraiment nazali kopesa mbote mpe mingi mpe nazali kopesa mbote na Shadrach okoto wechi nazali kopesa mbote mpe nazopesi bao nyonso bayaka awa na la main de guérison bazapesaka confiance na la main de guérison napesi bango nyonso mbote. Merci beaucoup. Voilà, nyonso ya émission Bokoko na bandi tokomi na suka ya émission na biso tolandi malamu nyonso ya docteur Jean Albert na Kabinda croisement Kabinda du marché Kabinda 98 oui la main de guérison la main puissante de l'Éternel de Yamouika Bobikisa il y a ça simple instrument comme votre humble serviteur Jackson Omwe OPJ vraiment à suivre chaque fois consulter votre chaîne au Canal TV na émission na biso Bokoko tokobana koba oyebi ya solo Bokoko zali mutu nyonso oyo azosalela ba plante naturelle ozosala naturellement yo pe osalela Bokoko ozaka Bokoko mwana Bokoko omona yango suma bezo komona ngo pilote ezopese te za bandeko mosusu atepela ara suki nezala naturel yo koza komitika ozala Bokoko komona comprendre makambo ebele ndenge yo pe okomprendre bye bye ciao merci.